dans te ka noir te banda ko te ka noir te bato banda ko te ka noir bazaki ba occidentaux maintenant baye ko mona ki bango nde bayaki na style ya esclavagisme après bango ko livrer ngo na mokili nde baye ko zo nini elonge mutu banda ko sala comportement na te baye ko bamba ki ya kolobaki yende banda ko te ka noir en même temps que ça ki bongo te vous comprendre parce que type musala na banda ko somba ba banda ko somba ba nini ba mino nzoko vous comprendre maseki nzoko azokende ko teka ngo na Zanzibar par exemple mususu awa église bazo sambela Jésus Nzambe awa église bazo sambela Jésus Nzambe omoni mutu azoleka ba église nyoso wana azokende kaka oya ye parce que ba benga ngo eza ACK o eza cité betelo eza boye vous comprenez pour na nini bolingo ezate neti nga naza musulman nazalaka fier soki nazotambola boye ngonga losambo soki ebeti ata nakuti mosquée bazolobaki oyo ya bashia nakosambela na nga soki balobi ke eza mosquée kaka n'importe quel nga nakosambela na ngai eza différent na bachrétien lelo dimanche azoleka baéglise ah Jésus Nzambe akei kaka kuna kaka mpona nini nde oyo loko ezo pousser Congo ezala avancer parce que likunia esi etondi na katikati ya christianisme baza ba égoïste baza na amour du prochain te o Jésus ayaki kotangisa ka exemplaire eza neti te mutuka langue ka bwaki ko finga neti soki otali pays o ezaka bolingo ba finga ka président te mais faire ko finga les autres malédiction la nyonso zo ke ne pas peuple ezaka bongo. Grand merci na ba ndeko nyonso yo bazo mesa na kolanda biso na chaîne na biso ya Spiritus o ezali chaîne conçue uniquement pour na ko lobela matali spiritualité eza nini spiritualité ezali au-delà ya o nyonso to mona kana physique spiritualité ezali mayo ezali le rôle eza caché o eza occulte ne batu musu ba bakati occulte ya nini mayo ebombami na sima na kati yango wana nde spiritualité spiritus kombo ya chaîne na biso. Un grand merci na ba nyonso yo bozo pona Spiritus comme chaîne YouTube Nabino, toza wana pona ko salela bino musala malgré moi temps ya repos mais tozali to continuer toujours ko sala yango. Lelo tozobeta masolo matali Congo comment Congo lelo yo ebele bazolo ba Congo ezo développer te ba nzala ba crise tozo passer de pouvoir en pouvoir tozo mituna nini otokoki ko sala pour Congo et bonga. Est-ce que zali na politique pour tozo mona la politique tozo lelara et puis mboka peut-être tozo pesa yango na maboko nzambe ba prière et salami ba convention ba campagne d'évangélisation ba tolona selikolo ya Congo mais tozo continuer ka kolela ce qui vraiment tozo sambela pourquoi mboka ezo bongati tozo sambela malamu te yango mboka ezo bongate topé ezali likambo mosusu yango nalingai to solo la mukie na Imam Hassan Abdul Rahman oyo déjà bat balandaka ye pana biso na Spiritus ndeto mekana ye ko lobela nini oyo tokoki kosala pour Congo échanger to Congo ezala sauver to Congo ezala délivrer na yango na kopesa ye mbote Imam Abdul Rahman mbote bonne santé. C'est bien la gloire à Allah. Na ba nyoso ba Holanda o lisusu mwa mikolo balandi oteni ne ko ebisa bango. Naam. Liboso alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala arshafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nasimanga ko kumisa Allah le Seigneur de tout l'univers na kosenga kimeza na pai ya Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mena ngai na elilo na ekondima invitation na bino pour ya totalisa bikela mwa nzambe peuple congolais ya kolobaki bazala na boyebi souffrance o ezomi na Congo ebimi wapi na toko bima na souffrance o ndenge nini parce que les points est très important pe toyeba o souffrance ebimi wapi maintenant nde tolingi tokota na mozindo parce que ba koko balobi ke soki mutasali mabako akwei
ata la place où akoyela te il faut atala na sima place où asalelaki mabaku nde akoyeba ke place nini oyo atutaki soki eza libanga soki eza nzete oyo bakataki nde etikaki mwa ndambo nde ezalaki cause kopuse ke asala mabaku asala nini akweya. Maintenant soki totali historiquement parlant Congo oyo ezalaki pays islamique nano na ebandeli parce que soki totali na histoire na temps oyo bakotaki na conférence débat de Berlin en 1885 maintenant kozalaki 66 participants oyo baparticipaki na conférence wana. Maintenant basalaki ndenge nini bazalaki na likanisi oyo kopuse ke batinda motu aya koexploite awa na Congo. Maintenant nata bango bazokota na conférence siko kozalaki mutu le propriétaire oyo azalaki na mabele oyo ya Congo azalaki déjà awa azalaki arabe kombo na ye tipo sikoyo asalaki ndenge nini tipo abandaki koteka ba noir. Bon wana eza selon histoire ya mindele parce que bango nde bafalsifie vraie histoire baye kolobaki ayaki koteka ba noir parce que a déformé image ya tipo liboso ba peuple congolais en même temps que ezalaki bongo te soki totali na histoire tipo afandaki 10 ans plus de 10 ans awa na Congo. Léopold azalaki te mais nata avivaki awa ezalaki le premier état ezalaki le premier état et bandaki wapi ezalaki le Maniema, le premier état islamique au cœur de l'Afrique 10 ans avant. Vous comprenez 10 ans avant création à Congo ezala mundele wana azalaki nini tipo wana azalaki na Congo. Mais là abandaki kosala makambo ya malamu atangisaki bato kobokola bibwele atangisaki bato kokata bilanga. Vous comprenez des activités oyo bazalaki nango na kala. Mais là eyaki kopousse que nata oyo nini tipo et Léopold akendaki kokotisa kosalisa conférence débat de Berlin en 1885. Maintenant oyo bakotaki bazalaki 66 participants nde bayaki kolobaki il fallait que mutu moko aya na Afrique centrale aya koexploiter. Maintenant mutu oyo abimisaki mbongo wana azalaki un individu belge kombo na ye ezalaki nini Léopold. Maintenant nata oyo abimisaki bozwi na ye eyaki kopousse ke crise ekota na Belgique. Crise économique ekotaki na Belgique nde yaki kopousse ke ba accorder kolobaki aya na Afrique centrale aya koexploiter kokoloniser te aya koexploiter après kozongisa bambongo oya dépensaki nde azonga bayeba ndenge nini bakobanda ko gérer nini Afrique centrale bien. Maintenant nata ayaki kokuta mutu azalaki déjà awa na mabele ya Congo bazalaki ya bango bien ba musulman parce que soki ekotala bien capitale nango ezalaki na nini na Kasongo na côté ya Nyange. Maintenant nde capitale ezalaki wana. Maintenant nde eyaki kopousse ke basala négociation entre Léopold na tipo oyo kopousse ke basangisa nyonso ezala état moko. Maintenant bakendaki kosala ba accord wana na Zanzibar ezalaki le 27 février 1887. Kamboka Zanzibar place be ba esclave banda oteka makaka. Siko place on ezaki marché banda oteka ba noir. Babanda koteka nde banini ba maseke ya nzoko. Nde babanda koteka arabe on ezaki un comportement na akena côté est. Banda oteka ba noir te. Banda koteka ba noir te bato babanda koteka ba noir bazaki ba occidentaux. Maintenant baye komona ki bango nde bayaki na style ya esclavagisme après bango ko livrer yango na mokili nde baye kozwa nini elonge mutu oyo bandaki kosala comportement wana te baye kobamba ye ke ya kolobaki yende bandaki koteka ba noir en même temps que ezalaki bongo te. Vous comprenez parce que tipo mosala na bandaki kosomba ba or bandaki kosomba ba nini ba mino nzoko. Vous comprenez maseki nzoko azokende koteka yango na Zanzibar parce que ba mindele nyonso bandaki koya na Zanzibar bazosala commerce. Vous comprenez maintenant nde Léopold a kosala négociation na tipo kolobaki basangisa nyonso ezala pays moko nde basangisaki yango après bango kosangisa bazwi empire islamique du Maniema na bazwi état indépendance du Congo basangisi yango place moko. Maintenant basalaki ndenge nini nata bazo continuer avant andimana no aboya ki adutaki esalaki une année azo réfléchir nan oya kopousse ke
andima annexe ou soit ndenge nini ko poseke tipo andimaki Léopoldin annexaki ya kolobaki ba travailler ensemble maintenant nde yaki ko pousser que Léopoldin aya ndenge azalaki na mayele makasi pe azalaki na bapui ya munene aye ko jouer coup d'état. Vous comprenez? Aye ko jouer coup d'état oye ko pousser que abeta nini tipo abomaye abomise na pouvoir. Maintenant nde yaki ko salema ni coup d'état na salema ki na le 16 avril 1893 nde tipo ni Léopoldin abeta ki tipo coup d'état. Maintenant histoire ezama mulai na kokota na histoire makasi te. Maintenant banda jour wana abeta ki tipo coup d'état abomaki plus de 70 000 musulmans au babitaki na Congo oyo ba miziba propriétaire ya Congo na bana Léopoldin de abomaki 70 000 musulmans au babitaki awa na Congo. Le premier génocide le cas qui a na Congo. Cause ya koboma bango ezalaki nini? Cause ya koboma bango parce que bamona kike barabe bazaki na possibilité bazaki na force maintenant na likunya na bango ndenge bamona ki barabe nde bazaki ba premier occupant ya Congo nde bazaki na posa babotola et bima na maboko ya ba arabe ezala na maboko nani ya ba belge. Vous comprenez nde ezalaki cause oyo Léopoldin akende ko sala coup d'état wana. Banda asala ki coup d'état ya ko bimisa tipo na pouvoir oya ko zo Congo maintenant ti lelo mboka eza avancé te nde nazwa ki discours ya nini ya président de la République ya lobaki ke mboka ekufa kala ayebaki ke à partir ya génocide wana il y a le contexte, on a par rapport à prédécesseur, il y a un bien il y a ce que pour abongisa ngombo ke bakala eza ya lobaki na senso ana te mboka ekufakala parce que ça na raison ekufakala à partir ba minini ba Belgique ko kende ko maltraiter ba musulmans cause ya nini ya malheur ya Congo ebandi wana nde obandi ko betela soir maintenant na temps oyo tipo za lisusu na monopole te na Congo Léopoldin da bandi ko gérer Congo maintenant eloko ya liboso salaki nini asalaki découpage makanisi ya découpage bandaki bandakala vous comprenez asali ba découpage na ye wana après ko sala ba découpage abandi ko coloniser ba congolais mbala moko oya ko imposer bango balingi nde ezalaka bongo nde arme ya liboso oya utilizaki ya liboso arme ezaki ya nini ya kobomate ezaki arme ya lokuta ya mensonge nde akendaki kozwa banini akendaki kozwa église catholique Vous comprenez akendaki kozwa basango kuna aye na bango awa na Congo abandi kokosa babandi kokosa nde arme ya liboso wana basango babandi kokosa omoni ba musulman bazalaka boye na ndenge ba komona ke ba musulman bazali lisusu na makasi te babandi ko obligé soki muto alingi atanga il fallait ali ngulu aloba ke Jésus sans Nzambe ezala boye mabe nyoso Nzambe apekisi yango osala ngo nde otanga uso tozala bien. Vous comprenez de qui ko pousser que biso ba musulman tozanga makasi à partir d'un tawana ti jusqu'à aujourd'hui kozata eloko moko te zo changer parce que bato o bayaki na likunya bato bayaki ko bebisa forme ya Congo bazande ba belge. Vous comprenez na idéologie ya ba belge eza ti lelo na gouvernement na biso ce qui total ndenge toza lelo awa maintenant bazo coloniser biso spirituellement na physiquement. Vous comprenez ti lelo toza na colonisation ti lelo toza na colonisation na sens nini lelo yo pays comme indépendant lelo toza na président na biso toza na gouvernement na biso monopole ya nini eza lisusu te lelo pluralisme ekota na niveau ya makambo ya église pluralisme ekota na makambo ya politique yo olobaki non ti lelo tozaka coloniser ti lelo toza coloniser pourquoi parce que nata oyo Emery Patrice Lumumba azwaki indépendant nata oyo azwaki indépendant siko ezalaki ndenge nini azwaki nde idéologie ya empire islamique du Maniema ya bakoko na ye on comprendre oya kolobaki il fallait muto azala libre asala oya lingi oya kolobaki ba imposer
neti ce côté le gouvernement na biso o ndenge toza lelo awa est-ce que ba président na biso bazaka munoko liboso ya mindele bazaka na maloba te balobaka te ba imposaka bango baza neti ba pion bazo jouer bango neti dame azaka bo est-ce que dame ebujaka nini ebujaka wana selo imam yonde zolo ba yango c'est la réalité na couper sur exemple ceux qui totali na indépendance ya Emery Patrice Lumumba baboma qui est pour la nini parce que ayeba ki abane ko défendre réalité vous comprendre abane ko défendre nini vérité abane ko défendre droit ya ba congolais et fait ko défendre wana nde ba moni aza mabe nde pour ça ki keba boma ye lelo ba président o biso tozo na mboka o bazo défendre cause ya population te bazo défendre te sur 100% bazo défendre 10% 90% nyoso bazo défendre te bazo salaka pona intérêt na bango moko on a copié sur exemple ce que tali likaliso nini Lumumba azalaki nango est-ce que nde Mobutu azalaki nango mina na temps oyo Mobutu makanisi na ezonga kiye ozo comprendre abimisa ni na pesa ki ba occidentaux mo Congo est-ce que ba umela ki na e abimisa ki na pouvoir oye pour ça que Laurent Désiré Kabila akota nata Laurent Désiré Kabila kota ki azalaki na comportement ya ko boye ko trahir congolais ba congolais ya ko boye ko trahir Congo maintenant ba umela ki na ete ba boma ki parce que ba na côté le mela vérité na ko défendre ba loi na babilo ka nini na richesse ya Congo mais oye pour ça ki ba boma Laurent Désiré Kabila nata ba teki Kabila oye mwana ni na pouvoir ba bandi ko manipuler ba commissaire roi na Congo ba salie nyonso ba pesi maintenant ba tiki faveur à sala nyonso alingi maintenant nata o apesi bango accès libre wana ba eko maltraiter biso souffrance ezo bakisama kaka nata Kabila pe ayeko fungwa biso moi ce que tali na nini ataka na 2017 à 2018 Kabila alobaki ba Monisco ba kende ozo comprendre parce que amona ki ba porter malheur ya Congo baza bango ba Monisco parce que bazo telemela nini musala na bango te est-ce que avant Monisco ya mboka na biso banda souffrir te lelo bango nde ba komba porter malheur to te maka bango fo ba kende est-ce que bango soki ba kei nde mboka na biso kimie kozonga nzala o tozoloba ka nzala o tolela chaque jour yango nde ko changer makambo ebonga na mboka na biso moi problème au biso ba congolais tozolinga tozala ba patrioterie ba nini la patriote ba patriote maintenant siko effet mutu azo sala net aza libre azo sala mai oye alingi ole ba imposer ye ekoloba ke makanisi na bango nde sa la place wana biso tolingi bongo te il faut ceux qui toza na président de la république makanisi na oya ko pousser ka changer Congo batika ka bongo ça ko influencer ye ozo comprendre mais effet ko influencer ye nde ezo pousser ke ba congolais ba nyokwama neti ba influencer ke Kabila ba influencer titi ayeko situka la muki na retard ozo comprendre effet ko situka wana baye ko bimisa aye nini aye ko tika pouvoir Félix peut à côté na pouvoir asali eloko moko te parce que azaka ka influencer na mindele mais ceux qui bango batiki biso batika président Félix asala makanesi na ye Congo oye ko changer mais mata Kabila ta azaki na pouvoir ceux qui ba mindele ba banda ko manipuler te Congo linga ki changer mais avant Monisco ezala awa qui mezala kinango ce que tali na temps Mobutu est-ce que makelele ezalaki bitumba est ezalaki te effet Monisco koya de bitumba bandi avant Monisco ya bitumba e bandi Monisco evaya Monisco ezanango yekaka malheur ya Congo to souffrance ya Congo tozolobela Congo po ebonga Congo po et développer Congo pour la sauver est-ce que Monisco ndeza na cause ya malheur ya Congo aza la grande partie à cause parce que na ligne na tuna est-ce que nata Mobutu bitumba est on ezalaki sécession katangaise ezalaki na tunyo na sécession katangaise ezalaki eza na est-ce que répondre sécession katangaise ezalaki est-ce que Monisco ezalaki ti sécession katangaise nazongiseli yo ezalaki est-ce que Monisco ezalaki zela au moins problème zanene au moins mundela zaka boye soki alingi atia makelele a utiliser kande ba congolais kaka. Par exemple, lelo ndenge toza awa.
ba congolais balingaka nde ki leadership soki otali ata na est okoya kokuta ke bamindele mpe batie confusion wana bazwi camere batie kote oyo bazwi bahati batie kote oyo babandi komanipule ozo comprendre oyo alingika nga ngai nde nga parce que mindele ezomanipule bango soki okeye na kote mpe ya est memema parce que bamindele nde bazokende komanipule bango nakopesa exemple nataya nini na kote ya katanga wana ozoloba parce que kozalaki bato oyo bazalaki influencer na mindele soki otali banini chombe wana bango nyonso bazalaki utiliser na mindele ozo comprendre soki oyo kotala lisusu lelo ka ndenge toza lelo awa na bitumba este sur 100% koza 80% oyo ya badepute ya oyo baministre oyo bapoliticien bayebi cause ya bitumba wana bapoliticien nyonso oyo baza awa bayebi cause ya bitumba wana parce que koza bamosusu bazomanipule bango baoccidentaux bazomanipule bango nde ozomona ke bolingo eza te ya liboso oyo ezopousse ke bolingo ezala te parce que bamindele nde bayaki na arme lourde ya koya kokosa peuple congolais place ya vérité bafiniki vérité place ya lokuta nde bakie kotalisa yango vérité en même temps ke eza lokuta eza vérité te place ya lokuta balekisi yango place ya vérité bakundi yango imam oui. Tozolobela Congo Congo par rapport ya développement na annonce nanga ezalaki que Congo ko développer na politique to na spiritualité obandi c'est nini ndenge tipo azalaki ndenge basaki ba accord na ndenge baiki ko assassiner lelo zo apprendre biso que tipo abande côté kabatute ezaki que non mundele ba belge nde baiki ko sala que non ba masquer que non yazaki vendeur ya batu ya banda somba ba ivoire na ba or malheur ya Congo ebandi wana to pe eza ndenge nini malheur ya Congo ebandi wana nata réaction na elekaki ti lelo ki mezalaka te na Congo parce que ba belge bazo coloniser biso physiquement spirituellement on comprend physiquement ndenge nini physiquement na sens que balingaka te Congo peuple congolais bazala uni na kopesa exemple ce que otali nanu pays oyo ezalaka na bolingo okokuta ba parti politique ebele bongo te ndenge toza na Congo moni pays neti Congo oyo keko se retrouver ba parti politique kozala ebele kolekata bandako ya bato na Congo ozo comprendre ba parti politique non yango wana eza parmi ba cause parce que bolingo ezate chaque mutazo linga ki azala leader en même temps que place ya bolingo oyo ezalaka ndeko to travailler pour na mboka to sala boy nena kopesa exemple no moni ndenge toza awa soki na 2023 élection ezali okomona mutu nyonso kolinga azala postuler azala président ba ko postuler la présidence okokanisa ke ba ezande nini okokanisa net ezande nini maladie o babwakeli ba politicien pona nini pona lokoso oyo mindele basi balonaki yango na serveur ba congolais oyo ba réaction nyonso oyo ezoleka na Congo na biso ezande biloko oyo ba occidentaux ba nini balonaki yango réaction na yango bandi ko bima mikolo oyo ndende tozona pe génération en génération mais pour kolobaki Congo ebonga ya liboso soki tolengaki tozo président ya malamu ya liboso nano ko bomba ba parti politique nyonso ezalaka na deux côtés kaka opposition na majorité vous comprenez mais ce qui est comme net na kopesa exemple na ta Mobutu est-ce que ba parti politique ezalaki ebele neti de long ezalaki te nde omonaki ka moi amour ezalaki par rapport ndenge toza lelo awa bato basouffraki te omoni souffrance na ta wana na lelo eza différent quelque soit ndenge Mobutu babandaki komanipuler epa mindele omoni bolingo ezalaki parce que ce que Mobutu alobi ke papa bo mama bo moko ekolo bo moko ezolakisa ke papa bo moko ezolakisa ke pays na biso eza moko mama bo ezolakisa ke ndenge ozomilinga ndenge na zomilinga ndeko to travailler pour na Congo pour na amour ya Congo to sala ndenge ni Congo na biso ezala avancer ozo comprendre ekolo bo ezolakisa ke mutu ya kote oyo akobima kokende kote kuna kotambola na ye sans problème parce que ayebiki aza na pays na ye neti ndenge toza lelo awa il faut voir nata oyo baproclamaki Félix Tshisekedi président omonaki massacre bimaki na kote ya nini ya bandundu entre bakasaye na banini na bato ya bandundu pona nini parce que bolingo eza te parce que mindele basi ba planta vraiment basi ba loni
eloni mitema mabe likunya na katikati ya kera ba congolais ndezo ma génération en génération ceux qui président za na besoin ko réussir Congo oyo ya liboso il fallait ko boma ba parti politique nyonso za ka de cas ya opposition na majorité ndia liboso ya mibale il fallait président oyo za na bolinga Congo aboma ba église nyonso ba église za la ebelete ba église communauté baba ba église communauté ba parti politique ceux qui écoutent ACK, ceux qui écoutent ALG, qui écoutent papa et comme nini, est-ce que vous avez un parti politique ou vous avez une église? Mon effet on a le bac qui est photo sambela mingi po mboka pe changer. C'est mon problème maintenant nous ko sambela pona Congo oyo kozaka lo samba mosusu bozo sambela bien te ata bosa la mila na lo samba wana ezo koma liboso nzambe te. Mais problème à liboso za kande organisation. Na ko par exemple net biso na islam. Maintenant, bah, si biso condition na kosambela avant muto asambela il fallait ablution ezala. Ozo comprendre mais ngala tuni yo oza na ablution te oza na salité na nzoto ozo comprendre est-ce que ceux qui osambeli okozala cirque lo sambo na ndimami il bosso na nzambe okozala cirque parce que okozala tantôt plutôt lo sambo nanga na sala ki ablution te na salité na place na zo sambela eza propreté au monde que ba efana nyonso ko pousser que niveau de lo sambo za nini ekita ni eza lolenga moko na Congo ni ceux que tolobi catholique total protestant total bango nyonso eza religion nzambe te il faut tous la clair ceux qui totuni non catholique ceux qui balobi que eza religion place nini Jésus alobaki ke boza la bato catholique place nini o Jésus alobi ke boza la ba protestant oso comprendre ndia liboso ya mibale avant Jésus azala est-ce que bato babana ko sambela nzambe bazala kité place nini Jésus akutaki nini place nini oyo ba prophète akala neti Moïse neti David neti Salomon ba ekokutaki oyo nde catholique ou soit protestant et ça quitté ou soit chrétien mais les autres qui sont qui bon nzambe et kaka na temps Jésus le christianisme et ko botama na catholique maintenant on nyoso kala babana ki kosambela te les autres qui sont bongo te les autres qui sont que ba occidentaux neti bango ne baza ba représentant ya satana awana mokili de ba yaki kozwali kanisia ko bungisa peuple ya nzambe deux hommes catholique pe bimi o Jésus atika ki yango te ko kuta protestant mais ce que tali na religion na bango wana bolingo ezala kate kozala nde division na soki bango division bino na islam bolingo ezali tango ozolinga koloba eloko eza na liso ya moninga longola nano eza na avolongola ya moninga loba ya yo soki lobi to longwa na dossier wana to koma na dossier msusu pe ya bino ba musulman te ya imam au moins problème za nini na katikati na biso islam bolingo ezalaka na ko peso exemple po on di masolo ke bolingo ezalaka tozalaka na nzambe oyo na bolingo wana na kati ya na mois sacré na bino ya Ramadan ba musulman ba obunda na siège pardon si lelo yo position ezalité na kati ya ba musulman qui est le vrai représentant ya ba musulman lobi pa na bino bolingo ezalaka moi le problème zanine et pas na biso ba musulman tozaka na bolingo parce que toza na nzambe oyo Allah nde nzambe na biso toza na ntoma na biso Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam toza na religion na biso eza moko za Islam tozana beaucoup na biso eza moko Qur'ani al-Furqani tozana direction na biso moko al-Kaaba ozo comprendre ozala Shia ozala Ahmadiyya ozala nani ayebaka ke Allah nde nzambe le Dieu créateur ayebaka ke prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam aza motinda mi nzambe ayebaka ke Coran eza beaucoup esantu parce que ndenge tozana Coran tozana 114 sourates tozana 30 parties appelées Juzum tozana 6236 versets ce que tali Coran ce que le bique divisé les alliés par rapport à appellation Shia Ahmadiyya nan ce que tali Coran o chiisme azotanga yango eza memema ko e Coran oyo sunnite azotanga yango différence ezate ya manto de versets ou soit des chapitres
Est-ce que vous comprenez très bien? Mais ceux qui ont à côté, on a biso à gauche, bango bazaka na Bible mon côté. OK, on écoute la Bible de Jérusalem, OK, on écoute la Bible Tob, OK, on écoute la Louis II, OK, on écoute la Bible imprimante, OK, on écoute la Bible Scofield. On se comprend nyonso na pesa ba contradiction na katikati na ngo. O le Bible o côté ezate, o ezana banque de versets, o côté ezana muke. On a nyonso zo la kisake bolingo zate, bango nyonso bazo kende tout droit na faire pense que baza basali ya nini ya satana, baza basali ya nzambe te. Tozongi na Congo, tozongi na sujet na biso. Maintenant, on moni problème za que peut toza la posa Congo na biso ezala avancer. Ya liboso nano to changer style la politique. Par exemple, neti ba biso ba congolais mindele ba moni biso toza ba esclave na bango bandaka la ba coloniser ki biso ti jusqu'à aujourd'hui bazo coloniser biso kaka. Vous comprenez que la colonisation est une sorte de balai. Colonisation liboso est physiquement net maltraité qui biso na batawana avant indépendant. Maintenant, ba cause likanisimo susu ya kolobake te net basi babandi ko koma éveillé, il fallait la colonisation mosusu nde likanisi. Ya penser. Vous comprenez? Nde wana tozolo bake nini colonisation spirituellement. Vous comprenez? Maintenant bazo nde na makanisi na lokuta. Ils ont utilisé le mensonge pour avoir biso. Ils ont pris banda tozala qui na ba occidentaux qui jusqu'à aujourd'hui évolution en Afrique qui zalakati. Mais là c'est plus ou moins ceux qui ont besoin kimia ezala na Congo na biso, ceux qui ont besoin Congo ezala avancer, il y a il fallait un président oyo aza responsable, président oyo aza na bolingo ya Congo, président oyo a trahir Congo te. Président oyo aza responsable, président oyo aza na bolingo ya Congo, président oyo kolinga ko trahir Congo te. Okay. Parmi ba président nyoso biso tozwaka ya responsable azate, oyo alinga Congo azate, oyo ko trahir Congo azate. Mon problème c'est que à cause de la président responsable mais a ko trahir Congo. Neti Kabila, le fils a trahi Congo parce que na souci ya Congo ya biso ba Congolais biso tozalaki na yango akokisa ki yango te. Nde oyo pusaki ke alela alobi ke nazwaki bato malamu te. Parce que epusaki nini epusaki alela parce que na zinga na ye bato bane ko sala ngo bazaki nyoso ba chrétien. Ti jusqu'à aujourd'hui. Mais on a ni na biso ko pesa nga raison. Pour nous, Congo, ils bolingoté. Ce que tel la politique, baza na bolingoté. Ce que tel Fayoulou, aza chrétien. Ba conseil na nyoso baza ba chrétien. Baza na foi chrétien. Baza na foi chrétien. Mais baza te que non ba chrétien. Baza na foi. Te baza na foi chrétienne. To belo wana. Baza ba foi chrétienne. Mais ezate chrétienne donc christianisme ndezo gouverner sur bango. Foi na bango baza ba chrétien. Mais non christianisme ndezo gouverner. Christianisme ndezo gouverner bango pourquoi? Parce que netinga naza musulman. Ceux qui n'ont responsabilité moko boye nazo salela ndengi religieux lobité. Est-ce que naza les sous musulmans? Naza les sous musulmans te. Maintenant ceux qui ont les bango ndengi bango bazalaka. Hein? Ceux qui ont la politique na bango nana. Otala Martin Fayoulou aza chrétien. Ba conseil na nyoso baza ba chrétien. Otala Jean-Pierre Mbemba baza chrétien. Ba conseil na nyoso baza ba chrétien. Moïse Katumbi mêmement. Vous comprenez? Ceux qui otali Joseph Kabila mêmement. Ceux qui otali Matata Mponyo mêmement. Ceux qui otali Mozito, ceux qui otali Félix Tshisekedi bango nyoso baza ba chrétien. Bolingo ezate. Vous comprenez? Pe baza na amour partage te. Lolenge moko na Bible ndenge lobi na Esaïe na nini na Bible lobi na Esaïe chapitre 55 verset 6. Esaïe chapitre 66 verset 6 jusqu'à 12 et lobi boye ba responsable, ba berger, baza ba égoïste, balingaka kokabate. Vous comprenez? Bango balingaka bakaba bango, mais bango balingaka kokabate. Comportement ba pasteur, déjà comportement ba politicien. Différence entre un politicien avec un pasteur. Différence exacte. Bango nyoso ka baza lolenga moko. Ne ozoma mbutu ezala awa nako. Nako pesa exemple mususu awa
église bazosambela Jésus nzambe awa église bazosambela Jésus nzambe omoni mutu azoleka ba église nyonso wana azokende kaka oyo ayeba parce que babenga ngo eza ACK oyo eza cité betelo eza boye vous comprenez pona nini bolingo eza te neti nga naza musulman nazalaka fier soki nazotambola boye ngonga losambo soki ebeti ata nakuti mosquée bazolobaki oyo nde ya bashia nakosambela na nga soki balobi ke eza mosquée kaka n'importe quel nga nakosambela na ngai eza différent na bachrétien lelo dimanche azoleka baéglise ah Jésus nzambe akei kaka kuna kaka mpona nini nde oyo eloko ezopousse Congo ezala avancé te parce que likunia esi etondi na katikati ya christianisme baza ba égoïste baza na amour du prochain te oyo Jésus ayaki kotangisa banda na ta oyo babomaki bandeko na biso bamusulman bacongolais 70 000 musulman oyo babomaki yango awa ti jusqu'aujourd'hui koza ta poste moko te bapesi bamusulman bazala poste moko te poste nino bazala oh mais ministre moi tozala musulman awa Moussa Mondo Sarde chez Moussa azalaki na OCC wala eza aventure Moussa azalaki directeur sur le bapesi ba musulman te eza aventure ba musulman belé bolingi politique te tolobi wana toloba yango te baza ebele makasi baza ebele oh non ba musulman azalaka politique te baza wana eza mutunde azoloba bo parce que ebi réalité te ba musulman bazosala politique baza coincé bato bazo coincé bango baza ka ba chrétien parce que pona likunia baza na amour du prochain te baza na amour à partage te lolenga moko na ndenge bible lobi ke baza ba responsable oyo balingaka kokaba te baza neti bambwa bazosala biso sine kuna na nsima tozochite déjà imam mpona bato baretenir nini oyo tokoki kosala synthèse nini oyo tokoki kosala mpo Congo elongwa na pasi mpo Congo ezwa elan ya bien lobi Congo eprospéré ata lelo biso tokozala te de son nom oyo ekolanda na nsima basouffrir te ndenge lelo oyo population peuple congolais elelaka ke non pasi ezokontinue kaka pasi na pasi ata tozosambela ata tozosala politique na mboni ata tozosambela bato bazosambela changement ezoya te parce que likunia ezali c'est plus ou moins ozala nzinga na ndoki ole kozala nzinga na chrétien na politicien congolais parce que ce qui otali bien baza na likunia makasi nakopesa exemple koza ba pays mosusu o bazaka na bolingo quel que soit cause la chrétien mais azala kibondimu azala bolingo azala amour du prochain nakopesa exemple neti ba président responsable neti Magufuli président Tanzanie azala ki chrétien mais comportement na ya amour du prochain au mona ki réaction nango esala ki ba boma ki ba empoisonna ki ndia liboso ya mibale bolingo o kabila le père azala ki nango amour du prochain au Kabila le père azala kinango amour ya pays au Kabila le père azala kinango vous comprenez maintenant et pour ça qui kaka ba mindele kaka ndenge basi ba implanta ba esclave na bango net omona kana assemblée wana ezala na assemblée nationale ezala na nini na sénat na ba ministre nyonso wana nyonso koza bato bazo manipuler bango epa ya ba occidentaux baza ba esclave ba occidentaux maintenant pour ceux qui toza approche kolobaki Congo na biso ezala avancé qui si ya liboso nanu ceux qui président azala responsable de liboso président azala responsable président oyo accusé président de la République azala responsable président azala responsable président okozala na bolingo ya Congo ozo comprendre président oyo akobanda côté ya peuple parce que président azalaka motei na bizaleli ya malamu ndio komona président Tanzania azalaki simple président Tanzania bandai kolia na babola président Tanzania Fachi pe za simple akendaka kanluka
à chaque fois na population na eboye yo loba aza responsable aza simpleté depuis histoire ya Kanluka banda premier président kende Kanluka oyo bazela te salama simple akititi na mai akekotala mama mo azaki na ndako mabe wana sololi na ye président fois la simple mibale kaka président ko za la simple ndenge nini na lingina peso signe mibale makambo sebele na tangi ka ndeti ya Kanluka na lingina peso signe mibale po e ba ke président za simple ou soit za amour ya pays simplicité à liboso il fallait ba travailler ba futa mandenge sengeli. Est-ce que Fatia zo futa ba travailler ndenge sengeli bazo majorer ba salaire mukie na la tuni oui salaire ezo mata mukie est-ce que to tuni ya ba ministère nyoso okokuta ta ministère moko par rapport ya ba salaire oza ki lobby lelo yo bazo majorer yango mukie distraction na nyoso wana nyoso za ba distraction ezala Kabila aye ko distraire biso ba congolais et salelier mais asaleli Congo te ozala Félix Memema aye ka ko distraire ba congolais mais azo salela Congo te ozomona maintenant problème zake soki ke azala besoin ya ko salela Congo il fallait nano ya liboso ye moko azala motei na comportement ya malamu mais yo zo défendre Fachi ce que tali pour procéder à 100 jours yo moko kolobaki Fachi pe azana ba problème ce que tali makambo iza président za ka exemplaire eza neti te mutuka langue ka bwaki ko finga neti ce que tali pe o iza ka bolingo ba finga ka président te mais fait ko finga les autres malédiction la nyonso zo ke ne pas peuple eza ka bongo eza neti na ko peso exemple tokolobela ngo ta partir mibale pe tokopeso ba preuve chité déjà je pense que tozo chité déjà maintenant na kopeso ba preuve na deuxième partie ko lobaki ceux qui responsable et ceux qui ne président za responsable azo salela mai o peuple zolinga mai on Nzambe azo lobela ceux qui azo salela ngo peuple wana ata eza na mabe ya ndenge nini Nzambe orientaka ngo ozo comprendre mais ceux qui président aza ya mabe Nzambe kosala tout et tout peuple pesa la mabe nde ozomona ke ba congolais qui en politique sezalaka na Congo mabe nyonso zalaka Congo parce que tozande na ba président ya mabe jour auto kozwa président malamu éducation kozala na peuple congolais na ko peso exemple na ta Kabila le père akota ki awa ceux qui muto asali mabe batie libumu na se ba betie ni film bona parce que azalaki exemplaire ko loba ke ceux qui ba betie oboye mususu monde wana torture pesa mabe na population eza torture te na ko peso exemple ceux qui ont allé Jésus, ils ont ordre, ils ont torture. Même Jésus, ceux qui ont allé dans la Bible, dans Matthieu chapitre 18, verset 21, et ça là qui n'est ceux qui ont allé dans Matthieu chapitre 21, verset 18, Jésus a qui na temple, place à l'Osambo, a kuti bato bazoti à désordre. À ça là qui n'est a panza ki bango. Okolobaki a torturer ki bango. Mon souka par rapport à l'émission de Lelo, mon souka, tu vas retenir. Mon anga ya souka, naza na besoin et quoi bisa peuple congolais, il fallait base à la de cité parce que Nzambe azali, Nzambe akotika bisote, pe Nzambe azana biso ba congolais, quel que soit bitumba ezala na est ezala wapi, parce que on a nyonso libération nyonso eyaka na lolenge différent na ko peso exemple ta Moïse nenga kenda ko libérer peuple juif azaki na mikakatano maintenant nde omoni ko rappel lobike place oyo makasi ezalaka pe Nzambe a facilitaka pe félicitation ekoma ka place wana Nzambe a facilité parce ezalaka facilité et donc ezaka musika omoni passe wana Nzambe nde azotea passe po Nzambe alobite pas il faut longanano Nzambe kota ozo comprendre ezalaka bongo oyo pasi nyonso ndenge bandeko na biso bazo kufa kuna na este Nzambe akosunga kaka kime ekokota na Congo oyo maintenant il fallait bandeko na ngana koyebisa bino christianisme eza religion Nzambe te christianisme eza religion Nzambe te na ceux qui toza na besoin ya kolobake Congo oyo ezala changer il fallait tout changer makanisi na biso tout bimana o esclavagisme o ba mindele ba tsaki biso na makambo o etali religion na o etali na ba penser ndenge ba yaki kokosa biso
Ce qui te longo na wana to ebaki Congo ekozala changer na ba président na biso nanu ya liboso il fallait nanu ba changer style la politique ba bima na ba occidentaux ba kende na risque parce que risque aza gagnant na ko pesa exemple ce que tali na ouest na centre africain bazaki na bitumba kuna maintenant ta intervention nini fédération risque kota ki place wana qui me koti na Centrafrique ce que tali Mali même quel que soit ndenge bato bazo kufa parce que eza bazo linga ba libérer Mali basi ba libérer ngo parce que baza na président oyo aza na bolingo ya pays na ye nana ce qui fati aza na besoin aza na souci ya mboka ona biso toza na besoin à changer politique na ye ezala na ba occidentaux te parce que baza na bolingo na biso te tala ndenge président de secrétaire des États-Unis ayaki awa akomi awa na Congo asali jour moko akei na Rwanda asali 2 jours ezolakisa ke kuna nde bazotia mutema kote oyo bazomaltraite biso nde eza neti puku azofula mupepe eza lolenga moko na baoccidentaux bazosilisa biso nzoto na biso bazotia mupepe oyo bote koza eloko moko te en même temps ke bazonyokola biso maintenant ezolakisa ke il fallait changer politique na bango Fachi a changé politique nae abima na ba occidentaux quel que soit akola ki na ba occidentaux abimi se idéologie na virus wana ba occidentaux atia virus ya ba congolais vous comprendre ya ba koko na biso virus ya Mère Patrice Lumumba virus ya nini virus ya Kabila le père vous comprendre ce qui a cotisi yango idéologie wana virus ya Fumu Kimbangu virus ya Kimpavita melanga la cité bango na tena lobika na kasi na lobika ndeza la po ba mpe baza ba congolais mais baza ba congolais imam baza ba congolais ata mususu ya kozolola numéro de téléphone na yo 085 68 97 991 085 68 97 991 yango wana pesa numéro ya WhatsApp nde yango wana kaka na utiliser kaka numéro moko kaka merci wanezalaki Imam Hassan Abdulrahman oyo soto tiki kaka banda loba to kendeti ata 19h merci vraiment pour nako ndima invitation na biso si ma caméra ndeko Elisa pour un grand merci à mon vieux Kabo Mwamba autorité morale ya Tchango vieux yo vraiment faut alaka wana ya Babimboli agence Madame Oversi ya Mustafa Kobange assalamu alaikum Blanchard Mbumba na Angola wana docteur Eric Biki Rouge na Saint-Étienne Korega les grands couturiers na Angola Kaluji Konde bo s'abonner massivement na Spiritus tokutani na numéro mosusu